nini yo c'est faire nini que au moins des problèmes nous surtout nous avons des solutions sur le 3 c'est moi le bas et ça te parce que la sida au moins la pratique a bon qui nous qui mais ça la montu mususu naina tuna eza par ignorance misu ba osala ngo eza pona kisi misu ba osala ngo eza pona ignorance misu ba osala ngo pona ba aventure misusu ba ko ki ko yeba ki o osala ngo pona kisi o osala le tel ça ba sœur na carte d'église ba olanda yo évangéliste tel ça ngo ndenge yo ba ke pasteur no ninga bimano mingi a mala ba sere belé eza ba aventure o yo eza na aventure te eza na ka ba kisi na ende ba otinda mais o peso lingo ba sine ni ko la o pesa na kaka ba posa na ya nzoto azana aventurer ba ko ba ndenge ni afu bon par rapport à la signe moi so moni pasteur on sala makama trop yo sert au bimana pasteur au mamba lombala ils a plupart ba service ba passer ba que nous ba kisi il y a deux visions c'est-à-dire mini il y a deux visions pas mona to papa te ya ba pesa condition il y a pas de cher il faut coucher dans moi aussi OK olandi voilà vie la pratique à monde ya kisi et nous avons pas passer mon ka pasteur so ka jour on a te ya yo se on la na bisiko ça so mon ka pasteur na te ya na va te ali se to bibanga na to ko ta mutuka to ko na biyo bimana ye ba ninga za bongo pratique wana akota kinzira mabe mon ebele mais c'est que yo sala ka yo ko monaka a no mon ebele et ça pratique mon da démoniaque oh écoute na carte église moi ça ba to ye ya libala au service faut on est quand na sokola c'est na mon ko tout ça nzoto na bo tout après le il faut la sokola so to ke servi so biso pas savon mon nganga ya kana bassin oui la bassin et comment le mobile là il y a to qui est développement to vraiment logique. Par exemple, Isaïe chapitre 4, verset premier, on a 7 bas sur Bassangana. Bah, comme on voit Yesu dans la même en pratique, bah, ça vient comme voit Yesu. Plus par l'église, dans le mission, moi, l'entendre de l'andangaï, na route, la monde, dans ma baie, ma pratique, on a ça, bah, trop dans la carte de l'église. Ça va la sakana. Tant qu'on continue dans le monde, voilà. Vous avez un kilumba, vous avez ça dans Kamboate, et l'eau a dit, vous avez un kilumba. Parce qu'au terrain de vérité, au terrain qui nous met dans ma baie, le haut terrain dans ma baie, c'est que ma coach est en train de nous. Azamwana motote, boa kosangai, abongwani pete, boa wangana, Nzambe a le Nazarien, le Nazarien. Bonjour chez vous, bienvenue chez Nazaréen. C'est la princesse de l'éternel, Maman Tiffany Mokwa. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Toujours dans cette émission Table Sainte qui réunit les hommes de Dieu autour de sujets importants, citriques capitales. Je suis dans la joie car Christ revient bientôt. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Je suis avec l'homme de Dieu, l'évangéliste Arnold. Vous voyez qu'il est vraiment le Baramakambo. Nakande Amolimo. Il nous a bénis, il nous a bénis. Et de la part du Seigneur, bien sûr. Azanabiso a déjà beaucoup monaé. Je demande à la régie de nous donner un cantique comme à l'accoutumée pour la gloire de notre roi Seigneur Jésus-Christ. Et on se retrouve tout juste après. Je m'en vais vous dire que le 22 Tozali na Belgique avec le Balongi, na concert où il est gratuit, Boya na Bruxelles, beaucoup ma maman Tiffany, à vous allez bine longo, pour ébêter. Na makambo Italie koyemba poto ya koyemba kotea nyonso wana en tout cas soki bobengisi biso tokozala wana na pointe pona to salela nzambe donc benga kala ba numéro wana olingi kokutala Maman Tiffany. Bientôt là nous serons déjà avec nous en France pour que tokumisa tata nzambe. Régie, à vous. Merci le roi de rois.
Alléluia. Tombola maboko na yo likolo. Lakisa maboko na yo. Sakati. Sakati. On y va. Ah. Salaboye, salaboye. Assis sur son trône. Salaboye. On y va. Assis sur son trône. Encore. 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 Ah, ah, ah. Afandi na ngwende na ye. Yesu azaya kofanda. On y va. Assis sur son trône. Afandi, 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 afandi. Assis sur son trône. Fandi saye, fandi saye, fandi saye. Nazo mono te tika Yesu afandi. Afandi, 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 afandi. Merci Jésus. Merci Jésus. Afandi, afandi. Salaboye. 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 Gatela Yesu le sako. On y va. Gatela. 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 Kaka. Kaka. Yambalo ya taba ministre bakokata. Nazolo bakatela yelo sako. Katela yelo sako. Katela. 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 Nazo monote. Nazo monote. Nazo monote. Nazo monote. Salangobo. Dose, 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 dose. Tolobi à tout. Yoka. Merci. Tolobi boye. Yambaloyo. Adaba ministre bakokata. Merci de retour sur ce plateau. C'est Cantique a fait plaisir énorme à Anekab depuis les Issa. Et ça lui a vraiment plaisir. Et ça lui fait plaisir. Na papa Guy Labala. Papa Guy Labala depuis l'Afrique du Sud. Na maman Lauriane. Pourquoi pas Tiffany Labala. L'Indoï de moi-même Zoé. Que Dieu vous bénisse. Na Banania Soto et Winnie Anaya Sacré na Eden. Et ça lui plaisir. Na maman Betty Kokeleya depuis les États-Unis. Na Ebietena papa Wosepeli. Et ça lui aussi plaisir. Na maman. Maman Foura Tabou, na pensée na Yolisusu, ma maman que le Seigneur te bénisse. Et salut Yolisusu plaisir, na maman Madé na Londres. Je suis avec l'homme de Dieu, na lobby déjà Shalom. Shalom maman Tiffany. Bonne santé. Voilà. Moi volume l'homme de Dieu câlin. Kalamakas. Qui vit dans les Nazareth. Ah, on a plein de qui m'a côté. Voilà. Attends, bimina qui est na cotisando kata. Mon yoga mkwano zo le kolati veste obinga ke makamnani ya mokili. Oyo pe koti c'est la ngambongo nzamba zelana. Koti ya mbongo te mais na biki maman Tiffany dozala na buto mo me makamwana et ça m'a pour la journée mo ka kendaki pour na kosunga bien. Merci l'homme de Dieu pe ça na bande ko ba ko la dombote. Na pesi mbote na ba so zolanda biso za partout dans le monde. Na pesi maman Adeline na Suède mbote. Na pesi papa Pichu Mukwamba mbote na Paris, papa Pichu Nyimbo na États-Unis mbote, Yolanda Ibobo mbote, pe na madame na ngai chérie na nga maman Mitrani Mobiwa, pe église Jésus na pe mbote, Nzambe apambola bino bozolanda biso. OK, l'homme de Dieu tozali kolobela ba pratique ndenge lobaki dernièrement maman Tiffany na pesa na lobela nanu ba pratique voilà, ba pratique oyo Lolenge ego salema l'église. Voilà celui qui a un livre il y a Tukembango avec mes yeux na ba lumière ego sala moi problème. Dans un livre il y a un roi 17 Tobandi na 19 Bible le Bible et lui répondit donne-moi ton fils et il les prit du sang de la femme les montant dans la chambre haute où il demeurait et le couchait sur son lit. Puis il envoya et puis il invoqua l'Éternel et dit l'Éternel mon Dieu, est-ce que tu afficherais au point de faire mourir son fils, même cette veuve chez qui j'ai été reçu comme
un hôte. Alors, il s'étendit 3 fois sur l'enfant. Donc, attends, moi, on a assez. L'homme de Dieu, qui m'a été. Et ça, la la Bible, à Moussakoli, n'aime pas ça. Vraiment. Oh, bisosto, yebi. Oui, histoire, on a Babi prophète, a tié moi dans la C. Moi, on a moubali. Pasteur, prophète. Nous, pas prophète, on s'habille locaux. Qu'est-ce que vous avez pas prophète? Moi, si. Tout ça, nos services, c'est-à-dire dans ma tête et ndé au vivre miracle en Zambie. Et bah pratique oyo et comment on dans la église. Mais prophète a ça qui a est-ce que ça va? Prophète a ça qui makambo oyo ezali na taille ya ancienne alliance a sali makambo oyo par rapport à mutu akufaki. Des services service de Zambatindi. Et lelo na kata église comme nous mtakufite. Mtali na bon moi ça a prendre bota. Oyo ya kando za prendre bota bongo so to coucher nayo. Tala service musanza basala na kata Bible prophète sala ki yango alali mbunzu mbunzu tan deko ya kufa nda se kwa ki. Et yo peut le cause la bonne moi ibo tate to ko sansanga nzoto surtout sans nzoto ndo zo mwana et ba pratique au côté de la église c'est-à-dire magie et côté de la église mais super magie c'est-à-dire que numba pasteur moni qui est pour nzoto mati a comment profiter en service au abima ba jeune fia batu isa biblique moi de mon sens masala qui loko il peut aussi saluer en au vu miracle c'est-à-dire service au et ratation en salle en bout ata babuma vie na babuma mbongo na so na sali ke loko service na maman sali et c'est est-ce que qu'est-ce que tu venga ka service sacerdotal ezani c'est-à-dire bonganga lorsque tu bonganga ezo ya place oyo principe ezali susute komika ndengang donc ndenge bonzambe ezo loba ezo senga ekokende le ka bongo ils ont ça tout que awa parce que na bomoto on peut ça mutu biste mais lorsque tu commis na bonganga ils est-ce qu'on est ndenge nzamba otinda yo ndenge azolo belo kende ya ngona alobaki na ba émission di bosuto ni ba le la carte évangile makambo ça mena scène alliance le to ko sena mosuite c'est-à-dire yesu azuni na ni Moïse azuni zeta beti na mai akaboni mai rouge et le lot aux azuni zeta to beti na mai rouge te kabona c'est-à-dire mai rouge aussi moi image ba problème na biso c'est-à-dire mon problème c'est-à-dire nzete wa doleta yesu masia c'est-à-dire yesu akoti na vie na yo et à cause ces paroles makambo so ba bete mo na vie na yo olanda c'est-à-dire ba pratique ça la marine scène alliance le lot ko sena mo susute tu vois ça to si exemple moko na scène alliance ko za nyama so basali sumu bazwi nyama babomi nyama sokoli nyama makilele batangisi oh le lot déjà yesu akufa pas c'est quoi pour la biso to ko so nyama to bomi nyama wana to sala ba cérémonie wana to so tina ba cérémonie wana te ezande mona service ko simbi ya musakoli c'est-à-dire asali service ndakufi alali likolo na mbunzu lelo to so service ya bongo te mais eza mabe bakasi to so service ya bongo prophète asaki par rapport ya Thomas Zalaki si on a ta auto zali lelo yesa mwana mwasi bato aye na kati église azala bon moyo we ça que mwana mwasi na boy pour mona miracle libala na auto pe no mota te bongo tika mutaka la dabo tika ni to passer dans le rapport mais pour nini l'homme de Dieu lelo service sacerdotal nyon surtout est synonyme ya kisi azamta ba kisi ba omoni mbabe bisa nini pourquoi bazo coller en toujours na ezami sala satan bon misusu plupart ba service de ça na église ba to continuer magie c'est-à-dire bonganga nzambe ezali bonganga satana pe ezali c'est-à-dire bonganga nzambe to sala na ndemo na droiture o ça qui na ndemo normal ozo pesa ba to vie mais ce que bonganga mutu akosta monde loge mutu akosta monde magie n'est-ce qu'on a ça makambo ya linga salité au moins na kata passer sala bureau na ye na kata bureau za mbetu mo pembeni wana embetu kasi tala bon quel ba bureau de la église à pasteur belé au moins na kata bureau na boza mbetu mo sala pembeni wana so ndako tibo na mbetu wana bimaka na bana batabasi na mbetu wa protocole ba bimaka na bango ba service abasi ba ko na kata église nde bazo sangsala ba nzoto au moins ba pratique wana yo monika pasteur abimi na yo asimo bibani peut-être moza amoureux à pasteur obité no ni esi na pasteur asala bon soit keleki banzela mabe soit na monde à loge bon tu ne coucher kala ba fille et nombre de filles coucher na bango et nombre d'étoiles auto kozwa to kanga ba fille wana siko yo donc que service à bongo sali au coucher ensemble na mobilité ba service à bongo sala kala bala basi jamais à cause de mobile yo to kita na matelo mbunza muteta en sala te mais na bala basi no sa po bi ala profit et yo ko kata na mwana mwasi na suka na ngombo to coucher na yo na suka na ngombo yo zemi akomo sakana mwasi bata libala et ba pasteur le no bon si pasteur ba mabala et moi ça de bala ya prier quand te maninga amoura pasteur minga ya prier et prier comme ba Jean Zoto bo papa na ndoko kasabala na nzo ni misusu bala pasteur
et bah pratique parce que ma balle belé ba botina ba et l'église au monde a belé et belé va passer à bosser ba sa bala ba service au monde service wa yo au botate ça pas tout libanga na yo des histoire pasteur mon aye bi pasteur wana ezaki ndeni aleki na TV on la biki ça ba tu mata si de moi il y a comme miracle ne tu sais ba publicité sur la TV assez la publicité na ye nzama o sali nga njoka nde pasteur à côté ba fanti OK ba ye dans l'église ba yo ya ba consultation pas pasteur ba ya consultation pasteur qui dans nzama bi yo le savait pas pasteur wana aya mi jeune fille mo te ma jeune fille na yito makasi parce que jeune fille wana aiki na problème sida te ma dit pasteur TV pasteur de ça ba sida asala bika ba tabika ba to témoigner tant jeune fille na kati église tant on kota na kati biwa pasteur ole pasteur tout data kana e pasteur c'est ko le monter mon ko tanda mo bikisa mais pour nza bikisa o to coucher ngalo to ça service coucher ngalo pendant 3 jours et 3 jours de coucher ngalo c'est ça 3 fois là tant do ça la mo ba mo vivre miracle si on va ni pour moi il nango exact ya tiki pasteur ça magamna abisé pasteur za nzambe amonde pas problème nanga c'est pas problème nanga nzambe bi surtout nous ngalo 3 fois nous va guérison aux miracles c'est à vous le bas abonné pour la séance à kata bio ba kira le même jour là accoucher la séance première séance OK deuxième séance troisième séance ça c'est au moins le camero luka nzambe peut solution c'est pas zoni c'est à faire une semaine deuxième séance ça examen table si des agara mais pasteur a dit ça na hier na kati église abina le lo monte nzambe da sika bakana nga pour na surtout surtout mine 3 séances ni robika tout mine passer 3 séances na zo yo pasteur tout ni non 3 séances c'est 6 minutes 6 minutes alors il pasteur l'église parce que là il y a un rappel en tout cas il y a dit pasteur pas côté abi on sait ni ni sous ote pasteur c'est na so to biminga na 3 séances na robika mais na bikité pasteur bien tout dans le comment on dit nini obikité ya maladie ni on est dans la zone de sida le pasteur a dit pasteur a tombo ka beta ka c'est wana on dit c'est notre pour la nini yo c'est nini qui au moins des problèmes nous surtout nous avons pas de solution sur le 3 c'est moi le bas et ça te pasteur a sida au moins la pratique a bon qui nous qui mais ça na mutu mususu naina tuna eza par ignorance misu ba sala ngo eza pona kisi misu ba sala ngo eza pona ignorance misu ba sala ngo pona ba aventure misusu ba ko ki ko yeba ki oyo sala ngo pona kisi oyo sala lelo tel sala ba sœur na kat d'église ba olanda yo évangéliste tel sala ngo ndenge oyo ba ke pasteur no ninga bimano mingi a mala ba sœur rebelle eza ba aventure oyo eza na aventure te eza na ka ba kisi na ende ba otinda mais o peso lingo ba sine ni ko la o pesa na kaka ba posa na ya nzoto azana aventurer ba ko ba ndenge ni afu bon par rapport à la signe moi so moni pasteur on sala makama trop yo sœur mi makala pasteur o maomba lombala eza plupart ba service ba pasteur ba ko nous ba kisi il y a deux visions c'est-à-dire mini il y a deux visions pas mona to papa te ya ba pesa condition yo ko ma la chair il faut coucher dans moi aussi OK olandi voilà vie la pratique à monde ya kisi et nous avons pas bata so moni ka pasteur so ka jour on a oteya yo se on la na bisiko ça so moni ka pasteur nga teya na va te ali se to bibanga na to ko to ta mutuka to ko na bibo bimana ye ba ninga za bongo pratique wana akota ki nzela mabe ne nzela mabe wana ne ba se ke avant mata na chera teya il faut coucher dans moi aussi soit coucher dans moi aussi te visio ya te au pour visio ya il faut coucher dans moi aussi visio ya et il y a deuxième volet et ça va me souvenir par rapport à Kindumba naye OK c'est pour Kindumba allez délivrer mais à mon salon alors mon salon ça me dit ma be ma payer pas pour ça de matier et tellement pas pour ça de matier à combien de combien ma sœur à soit sœur ma be population ma be si ma o ma be c'est-à-dire ma sœur sur notre église on va si naye ne c'est na zaki na moi n'est pas papa et tant dans Nzambe na les charger d'instrument na ko bon instrument pas faire baki na pasteur Joël au auto ça émission A na bon instrument na pasteur Joël na capella A si qu'on la maison pas bon ça pas faire là tu se trouver pasteur pas bon instrument il y aura qu'à pasteur voilà avec baki cité pasteur a senté 4 scènes dans cette église hein a senté 4 scènes dans cette église si go tellement pas comme le qui est tous les 4 scènes voilà ba moi qui va comme zemi ba moi na ndako etimbela c'est quoi qui na cette église à l'église pour pasteur une solution ba moi tout 4 na cette église moi ma tellement solo exact o pas miser mina o pas miser mina o pas miser mina ba tout 4 c'est quoi ba ici pasteur na boye na la zemi o pas pasteur na za boye na kimi na pour aussi maintenant là la tour na lemba na l'église na zemi ba tout 4 ba bedega na moi ba quand même zemi c'est que pasteur est troublé pasteur à quel pas ingénieur à pas faire là à expliquer au moins est-ce que quand le dit pasteur a comment expliquer même si c'est pas pareil
olobeta eza masolo ya bana nzambe okobeta bapaye mpo olembisa na foi ya paye wana mpo mpe muze atika kosala nzambe yango bapaster bapengwisi bapaya a cause basine tosala kati na église mabe tosala église omona ete bapaye osala nini aomona église mo bavanti kuna basala bavanti seke l'église tout na mokili ezango bavanti yo basiko conseil paye komopesa ye paster na miso na nga na paster joel ayebisi kelongo bazemi wana omoni siko atimi paster akelongo bazemi wana bazemi wa tous les quatre zama longolango abi kelongo bazemi pe paster pasepele abimi bapesi ye mpe conseil ya malamu akelongo bazemi wana 4 ozomona siko abomination mekotisa kati ya letrese e paster nzambe apesi yo bana okamba bango ebana wana meme bana bakomi bilei na yo oliaka bango osala buzoba nzambe akotuna art wana siko paster wana osala par rapport ya nzoto basentiment nzoto ematie basentiment yazina na mokili etango abongoli nzambe atikaki pour un temps e sentiment ezonye lisusu akomi kosakana basere église tobongola mitema eletrese eza bisika osakana yango te ebible elobi paster akozala juge double etango enlèvement nzambe esalema paster nzambe akotuna double c'est-à-dire ndenge ojuge mondimi mbala moko yo ozwa yango double parce que mabe oyo tosala na kati ya église yeba nzambe atuna biso yango eyo moko timagine na kati ya église c'est-à-dire obimaka na bafille église ozwa betoile na bango betoile ya bafille église ekomi sacrifie à cause ya loge oyo okota nde okomi osacrifie baetoile ya bato yaya nzambe atuna yo teka betoile ya bato teka betoile ya bana nzambe atuna bapratike komi mabe mama Stéphanie et paster so toucheka mutu boye kasa simika yo boye nzoko nazwi étoile na yo par position de main bakozwa mpe étoile moko ya bongo ok paster sabela mpo nanga me kaka wasimbaka mutu nde boye soki akenda na nzela mabe ndenge wasimbaka mutu ya bato bandoto komomona oyo tosuba banda paster asimbanga boye bandoto ekimanga banda paster asimbanga mposa yo so te matangai c'est paster waza na nzela mabe yango tozoloba likambo maboko na bapratique nango maboko ndenge ezalaka wana bapaster ebele nante yo pesa oyoka elenga na loboko ne yoka elenga mwasea non sambe ya sa toche loboko na libumu est-ce que pasteur kokoko cha selon éthique hein selon éthique boza osambela mutaza est-ce que kokoko ko cha loboko na yo na libumu mwasea Maman tu na tolo na ye so ka problème na tolo réponse en pesa yo tolo ezanga babi réponse en pesa yo face na net basangisa yango te na ndé il nous a rempli par le Saint-Esprit. Il faut éthique pastorale, il faut ça la rabiso. Comment moi na moi si tu peux moi ça dit bala tu pas balater. Nzoto moi na moi si. Ça la problème na tolo na ye, tu peux na libumu tu na sexe na ye. Abiso pasteur. Yo mbala moko le roi ça problème na si maman nzoto wana. Et tu na nzoto wana pe ekoki ko mema na tension ma be. Attends doit remplir mon lit ça. Bible ni to fouiller impudicité mais to résister na diable. Parce que la Bible fait c'est sûr que tu réussis l'impudicité mais tu qui m'a Satan mais tu qui m'a Satan l'impudicité qui m'a impudicité là on ça va c'est une autre moi ça va monter non nani c'est-à-dire une autre moi si tu veux que ça va servir sur la maille nous allons prendre ma tolo là na ouais moi sur le là si ma tolo là c'est je vais bon baisser ma tolo là na le boko na ya ka di le boko na te non si ma téléphone na respecter nous moi il y a moi c'est pas soit il y a moi ça dit pas tout moi là batata balate il faut respecter qu'on peut son valeur oza pona libumu te na sima libumu te ya soka loboko no tsena libumu na ngala sima ka loboko na libumu no na usimba jamais nzoto no soki mobali na osala na service wana na bonde po na pota moninga na mobali wana to face to ni face c'est à dire aussi face na net osangisa ngo wana bas yango wa pasteur abo ba scandale kende ba moni na bana ba basi ba moni matala moni ba pratique na kinata na bongo moté basika na ligina délivrance na ko fa na cité verte na osala nzambe l'église na cité verte pasteur à soi disant prophète et tant moyen na kata ndako soit cité verte pas tata moi na biso abali service pour te na monde esprit ah faut to bombe là abali pe prière ndako nzambe ba no sali ya pasteur wala pas batasi même na nguya bambani ndeko na ngamu yosa ko na nguya pasteur comment hier le bombe là pour ndeko na moi si na ngamu musa fait la moyo na pasteur sali bato bakani miso ka hotela dada miso yi poleli asalene j'aime faire quoi ndeko na moi sa quoi aye alo sa pour le ndeti wati ati ko na to na mbuzu nebo asesi na quoi nzaba bikisa akina tolo naye asimi tolo naye atiesi na kwa mama na kisoni na place na ye mais yo osimba ngo surtout quand tu commences quand tu tolo naye na sexe naye asimi ambali ata 40 fois c'est que mo lo bala mzoza yo zali no kala zuwa ya ndeko na yo yo so ina zuwa ndeko na tie na kere na swani sebe na swani sebe na kisoni na place
et chance bandeko na basi batata mwasi bayi bakangaki miso ndeko na ye rempli la l'esprit ko ici oye baté mais pasteur mo simba na ye na munzo te sina kwamba la moko mais ce qu'on a tolo na ye ata 5 fois ata sina kwa mabe simba mabe ata sina kwa mabe ata sina sexe na ye ata sina kwa simba na binzambe kende na ku da se mo de dans sa relation na ye on peut pas soit prophète voilà c'est un prophète voilà bo meki na lipongo na bino ta linga ngai na lipongo ta zali abota mwasi na ki pa mwasi ta linga basela balabala et que le bon ta kia ko ti na ta lipongo linga ta mwasi na biso oh na to mo solo donc c'est parce que bisala ki numba nde komi ko ma pasteur a mo sa bilo abongo parce que ta résultat pasteur voilà akenda ko violer mwana bato ya mukie na kati église bakenda kanga église panzana wana misala ya nzoto siko misala ya kisi mutu akibanzela mabe nde siko abanda kosala baetoile bato abimaka na bango ntango abima nde bongo azwi étoile na ye na monde wana akomona pouvoir succès abanda omona ebele basika yo osalaka eloko mpo omonaka abanda omona ebele eza bapratique moko eza démoniaque oyo ekoti na kati ya église mwasi bato aye ya libala oyo service fo oleka to nasokola o c'est namoni botutu eza na nzoto na botutu apo elongwa il faut nasokola tokie servi so biso basavon so basavon savon munganga yaka na bassin oyo na bassin boye ekoma longo bilamba ya tokende vraimen tozama na logique naote eyebaka na nzambe wana mposa miracle ntongo bamiracle ya bongo omotenge bafanti yo po bika il faut balongolo bilamba tiko moto akala basala pratique basokola bawasaka na oyo keba bapratique ya bongo kilime ekota koya pratique ya mabe makasi mais évangéliste soki toke mpa bamama mbikudi différence eza nini na bapasteur baprophète oyo bamama mbikudi bama sokola oza kinoa bafille ebeye baokende basokola bango nzoto alors toye mpe na bapasteur mosusu baprophète mosusu oyo baa na système ya kosokola bana basi différence ya wana eza nini na bamama et puis voilà ça na différence bamama mbikudi wana naobisa oyo ndokendaka baeglise wana bamama mbikudi basokola basala oyo bango baza bato bakoti banzela mabe bake banzela mabe bango bapratique wana baosala yango soki omoni pasteur akomi kokota bapratique wana il faut landele bien soit kindumba nde etinda ye to mpe kisi okende kosima nde mosani yengo otinda ye eza nde eboli wana esalaka soit kisi nde etindi ye asokola bato mai wana basokola bato mai wana eza directement mobimba nde bakokende yango basali bakosalela yo moko basokola bazwi mai na bakenda bakenda mai noa aki opesa yango esprit lobi okendaki na problème moko mais problème yakomi 15 bikendakenda bikotakota nde oki kobakisa komba likolo bakomba nao e soki eza kisi te eza pratique ya kindumba landa plupart baservice ya sokola wana ezala mibali te ezalaka basi mpo anika basi so omoni kosa mibali se epaster koti banzela bapratique ya mabe nde soki akende okanga betola mibali akanga betola basi plupart bapaster ya kindumba nde basalaka baa basi plupart bapaster ya kisi bakenda babeta soki basi mibali ayebi mai wana nga sokolo bongo importance ya mai oyo nga salite nde nga sokolo ayebi importance salite wana na monde yango basayelango mpo ye azwa succès mpo azwa gloire yango na okebi biso mwana nzambe topesa bino biso mpona yesu au nom de jésus malade ebik ekimaka na kombo na yesu elingaka bademo na kombo na yesu malade ebik babikaka na kombo na yesu bakufi basekwaka na kombo na yesu nyonso to elukaka na yesu apesa yango keba bapratique tikala moto akala sala boye keba oto couche no combien de fois ozwa solution keba eza bapratique oyo bakoti banzela mabe nde bakoti so na kati église ebible elongi okande ezali chapitre 4 ebi seti basi baosangana jour wana balobi bakoma mutu moko baosengana nzambe pesa biso kaka kombo tomemaka kombo na yo tolipa etolata mpe na elamba eza lite ya mobimba c'est-à-dire lipa wana c'est-à-dire baza na évangile baa na mapa na bango eza mateya na bango moko baa na elamba na bango c'est-à-dire doctrine na bamaka basalaka église na bango mais bazwi ka kombo ya yesu batie liboso église yo monaka kombo ya yesu mais en réalité makambo basala bana lipa na bango baza na elamba na bango évangéliste nga alingi natuna mpona nini église de réveil eza kaka moko wana tondimela yesu masiya tosalela yesu masiya me bapratique ya délivrance eza ndenge moko te toya kaka na molimo mosantu wana moko toya mpe kaka na nzambe wana kaka moko yesu kristo wana kaka totatolaka moko mais mpo ani bapratique na biso na badélivrance omona oyo mosusu asala délivrance na yebolo mais so oke mpa mosusu asala délivrance nde na moto mais alingi benga église de réveil mosusu délivrance nde na poudre mosusu mais mpo na nini différence wana na église de réveil
Quand ça va la personne exemple Isaïe chapitre 4 verset premier on a 7 baso basangana. Ba komi kombo Yesu na balabala mais makambo pratique ba ça kombo Yesu te. Plus par l'église dans le mission moi l'entendre de l'andangai na outi na monde mabe ba pratique on ça ba trop na kata d'église. Et au moins na ba pratique na dans ligne. To te ka poudre, to ça mafuta na biso te kaka. To ça savon sur te kaka, savon miracle. Ya yo moi savon na église bisika ni savon là là qui. Na église la pratique au ça la jouer rôle pas la biso ba qui ça balle. To je peux ça varier c'est là les pas nganga. Varier soit au travail ou tout ko ba démon la carte. Yo moi ka savoir pour sur savoir même savoir il travailler na butu. Au ko sur savoir là ti ba démon à travers savoir là. Au là ti ba démon à travers ma foot to poudre na te keli wana. Et comme on va musu na ndako. Et tant on va pratiquer dans l'église, on va la poudre. On va se mettre choulai, il va périsser choulai. En plus, on va manger choulai, on va périsser ça. Et ça, il faut bien dans l'esprit. Et on va vraiment connecter, peu contact dans le monde de l'esprit. Et tant on va pratiquer la choulai quand c'est dans l'église, il n'y a pas directement au côté si on va dans l'église, on va dans ça, on va dans ça, quand c'est dans l'église. Et tant on va participer à l'euro. Aussi que toi là on peut réussir à ça monde matériel peut pas tout faire vie là l'homme coule ma caméra dit moi comme 10 15 fêtes ma caméra si la société liba de comment passe comment c'est complètement compliqué vient comme passe à collega parce que pasteur aussi maki voilà oui c'est un miracle réalité il y a un mot qui est miracle il y a un mot église bébé ba église a battre car miracle tu veux que ma foot à eau tu veux que ma est-ce qu'on croyait que mon Seigneur Nzambe peut à cause de mai assembly et combien mai nguya na pas non na pas ça fait mal tout bonne pour moi pour à la cité à la na komote kan te côté kandete côté kan à moi qui était que ma logique à moi qui na resoma ba paquet mai na ngai na tina ka segala wana somi na mbongo ni mo à côté ka na pour moi dans normal pour somi na mbongo mai wa somi on di banda bisika te ka mai assemblée pour non mais mai qui oye o mai à pompe à église. Au ce moment il faut l'église au thé quand on t'es to sommet miracle là to sommet gratuit faut pas ça gratuit mutu yemo la volonté na yemo azo offrande paix ça yo parce que nous ça va prier boye bible lobby okoki jamais koya devant mo sala nzambe maboko pamba te ça ita ngole pas mo sala nzambe on va basala là so yepa ngo ta oki maboko pamba te tant on va passer tant on va passer on a tout ça passer prier au fêler paix ça c'est moi la prière pour vivre miracle nzambe. C'est que c'est un problème. Mais côté que la montagne de délivrance, on est comme Mabé. Côté que la montagne, on est comme le monde de son parent. Et là, on est comme 550 $. Voilà, évangile tokiti na suka émission na biso po yo lo saleli mingi kisi ya basi to se ya opesa to basi. On a nini ba utilisera toujours moi la moi si même dans ma église. Moi ça aura toujours élément où va utiliser rapport dans ma chance dans bango qu'on a connu quand même une église va pasteur balinga ba nzoto bana basi c'est dû à quoi bon et là ba liboso et ça rapport moi la moi cité atape moi la moi si on a pasteur continue monde akisi bon tinde pas m'appelle mobile c'est-à-dire bimaka na bana mibali zo ka étoile na bango pasteur mobile soit qui na monde qui PDT soit na monde ya normal continue normal. Bon, tu n'es pas ça, tu as ça, si ça me touche. Tant que tu pas ça, tu as ça, tu as ça, le mot, parce que pour pas de vraiment moutunaï, car c'est faux, tu as la ça continue à Kindumba. Ah, yo, au sein de la grande zone, solo, le Kangai, ça va ça, tant qu'on continue à monde, voilà. Vous avez pas Kindumba, vous avez ça dans Kamboate, et là, on va continuer ça Kindumba. Parce qu'au terrain, vérité, au terrain Kindumba, le terrain Mabé, c'est qu'on va continuer à monde à Kindumba. C'est que yo, nous avons le côté à monde, à pour qui se le signe bien, coucher dans la fille. Par jour, je suis 2 ou 3. Au monde. Et ça, on est monde dans les arts. Sauf que moi, ça va passer à continuer aux arbres, pour contre le monde. Voilà. Sauf que je vais bien à la balle. Il y a des intérêts de combat animal. Intérêt de santé, on va la balle, mais toi là-bas. Bati etika pas pour ministère de santé. Et gagne. Hollandi. Babylone va aller manger ma casse. Bon, on a côté ça passe église. Toké ma casse, topé sa vie, ne se pas aller sur ma sire. Et il y a sur la calamité. Bah, sinon, tout le monde a signé un enlèvement. Il y a ce fois, il y a agité mon kilo haut. Il y a un chrétien qui a signé un bon ça ne pas aller sur ma sire. Comment pasteur a bandé l'église, bah, PC Liban a un podium. Dans le podium église. Bah, bien parler ça dans l'église est belé. Pasteur a rien d'église, va bandé l'église, après bandimaya, a su Liban a dit qu'on lit en mode de l'église. Liban a n'est qu'au bien de la camomine dans l'église. Ils ont pratiqué la magie, eux, de conserver l'église. Plus par l'église est belé. Bah, ça va bien en vacances. A su Liban a un podium. A su
tabakundi liboso ya porte église nombre de kusu nombre bato wana église na ye yaya sala bapati wana nga na livre miracle moto abendaka moto eza nzambe oza paster ozolandanga bisika to ozali ya qui se fait sa solution te moi qui se fait sur likambo ozolukana ozwi yango seke eza eloko ya yo moko oyo nzambe alinga apesi yo na ta oyo nzambe abongisi mpo na yo te moko apresse okelukana kisi ne kisi ko epesi yo edanga ya yo moko kisi bakokosa yo soki omoni kisi esimbi na vie nayo seke eza eloko ezalaka kati na yo nzambe atie pana nde kisi epesi yo yango satana asala eloko moko te azwaka eloko ya yo na pe soki osala yango te ndenge bato babela maboma olandi ndako bakisa mbongo estce lako ozalaka kosa bakisi ya basi eza mpe na bapaster mosusu bayaka kozwa bakisi ya basi epa na ngai paster bakisa mwasi te merci nous sommes arrivés à la fin mot de la fin na yo et puis numéro de téléphone l'homme de Dieu mot de la fin na ngai naosalaka mpe na yo ndozolanda ngai soko osepe na émission oyo osabone na chaîne na biso ebenga numéro na ngai eza plus 243 89 62 69 424 plus 243 89 62 69 424 eza na whatsapp butu moi nayambaka nabondela mpona bato bazala problème badifficulté makambo esimba te ozomona baka résister te na vie na yo makambo bablocage bandoto ya madi balimitation na badomaine nyonso tobenganga na obondela mpo na yo nayebisa yo epa na nzambe nyonso ezali nzambe apesaka libala nzambe apesaka élévation nzambe apesaka succès nzambe atombolaka motu yango oyebiso obenga ngai na kobondela mpona ovivre miracle yo moto moni makambo esimba te naza mpe na kati ya programme ya chaîne nanga 100 jours naomata bapriere nanga na obondela mpona bato komona nanga kaka baproblème na yo sinda na numéro nanga whatsapp wana komona baproblème kohésite te koma na kobondela mpona pendant 100 jours nazanga ya losambo e okovivre miracle ya nzambe mpe okotémoine nzambe nzambe oyo tosambelaka bato ebele baotémoine bamiracle ozosalemela ya ndenge na ndenge bamaladi ezolimwa bato bambaso ezodisparaître et babomo bazobika et à combien plus forte raison nous avons aussi que nous avons nzambe wana o asali bato wana kati église Jésus revient azape la capacité au sali yo ko hésiter te benga nzambe wana akangola yo pesa vile pona Yesu Masia Yesu wana kala minute soka ye o la sauver au kangolama nzambe apamola biso. Merci beaucoup, que Dieu nous bénisse, restez branchés na Nazaréen puis partager l'émission le 22 juin tozana bino na Bruxelles na Belgique nzambe na nguya azong sélection ya mingi chacha. Très bien. Asana bomo, asana bomo, yeba atamile, yeba atamile. Aza mwana moto te, boa kosangai, abongwa ni pete, boa wangata.